pona kokomisa bakombo à ce qui concerne les gerbes de fleurs tolingi kopesa offrande na biso ya action de grâce eza wana panye ya famille libota monene ya nganga nzambe evangeliste deningo na okei mokolo moko likambo eza te nzambe nazozela ntango na ye motu moko alobi amen te amen yango eza malamu te merci le musicien quelle adoration pour accompagner biso mpona mamaka oyo koko na nsima maka mosusu eza koya bangana nzambe
bino Moïse to koloba yete kolo ozala ki ebumba bino na biso utane bandeli yo zali nzambe yo olongolaka bana na bato bazali lokola pulu e bazali lokola liloto bazali lokola matiti oyo ekobima na tongo e na pokwa ekauki e yango ekwei mpe ye moko azali koloba ete biso tokangami na kati na kanda na yo mpe mikolo na biso ezali lokola molili moko te akoumela na kati na yango kati Ezali bobele na yo nzambo yosalaki biso
Nzambo yo kilaki biso. Nzambo yebete biso bozali biloko na botau penza. Besoro yo te nani mosusu kolo akoki kobondisa. Tobelemi liboso na yo Nzambe tata. Kolo na milimo yonso pe kolo na misuli yonso. Kotika babwaki pe bana na maboko na yo Nzambe. Oyo kati na bango olongoli moko na motuya na bango tolinge tosimba litema na bango na lisalisi ya molimo mosantu Nzambe bondisa mitema na bango pangwisa mai na biso na bango pepesa babokina na yo nsima na mwatango bato nyonso bakopanzala bakokende yo ozali oyo azali pona libela libela umbela na bango mpe konsole bango na lokumu na nkombo na yo Kristo Yesu. Thank you.
Thank you.